kende mabondeli lela pa ya nzambe pourquoi nazo zo mwana te pourquoi nazo zo mukanda te tika ko finga moto ale kio na mbongo lelo tomoni ser na biso moko mama na biso moko yo ya mwasi olokota mabondeli nene ser na biso akota ki mabondeli kota mabondeli longwana no ko sa ba mission internet po age wana ko mina ngwana eza su age ko sa ba mission internet te la nenge aboti mwana na ye ya ki toko yo wapi mafuto yo wapi uzana problemi ya muneni ya liboso kobota ya mibale kobengi sa soa diza mwana mwana nde mutabata ilaka moboti na ye mwana nde azali nzete na oya suku ya sasambela nzambe nzamba sale la ye asale la ye bikamo abota bana bana ba ina poto azape na chene esala kana Kinshasa aza bien logé, bien véhiculé. Allez, yo moto wana problème à kobota, wana problème à assurance maladie, wana problème à mukanda. Nous on se distraire na batu moko boyo ba collection le temps ko sala sans adresse na ti na ajinin. Et voilà, bana poto, bana monde entier. Jerry Kobetox na bino kaka ye yo bopé sa confiance. Ye yo kaka oyo bo sepela kana ye à travers votre chaîne Congo Check Check TV, ya ye moko li patron, tant on a patron. Moto aza na chaîne internet aza na basali na Kinshasa a tia biro mako ya makasi ba caméra ba ordinateur donc il est vraiment patron et puis bana bazaka na nord merci beaucoup à mon boss ici Bumutombo leader à pembe et pesa zuo wapi merci beaucoup na ba abonné tout ya Congo Check Check TV toye la rabino ka ba news ko pesa bino ba news o parce que Moussa na biso yangoyo. Moussa na biso faut ko pesa rabino ba information o eza pe vrai na o pesa faut to meki ko discuter yango est-ce que ça libo epona nini. Merci beaucoup na bande ko nyoso bo landa biso lelo na kozala na moto na plateau tete kozala na kozala ngamoko parce que to sa na analyse yo nzambe ya bolingo nzambe ya bikamwa nani o ya ndimara te ke nzamba salaka nzamba zo sala à travers ba evre na ye nzamba zo sala à travers ba miracle na ye lelo tomoni ser na biso moko mama na biso moko oyo nzamba saleli e bikamwa oyo atika nzambe te akumisaka nzambe parce que azaki na problème ya mabota azaki kobota te aluki munene ya nzambe aluki elongi ya nzambe akoti ti na fond na fe fond mpona koluka elongi ya nzambe mpo azwa lelo oyo epesamelie nayebi te soki to koloba nini bato bokolukende kolukaka ba miracle pa bandeko songolo pakala mais or que et qui me na biso za kanzambe mama na biso ya 5 ans 4 ans ou 56 ans talanenge aboti mwana na ye ya kitoko yo wapi mafuto yo wapi na ajwana nzamba pesie mwana nzamba pesie mwana pona nini malgré toza bato moto za kana mabe moto za kana mabunga mais tango komi liboso ya nzambe azanzamba bolingo oyo yemoka lobake atakutu masomo na bino eteli mba lokola makila na kokomisa ngolo ko ali tanga ya mbula to ya mai na bolingo na zakana ngona bino alors mama na biso azwili fanto siko yo moto ozana ba problème ya kobota yo moto ozana ba problème elekeli yo. Parce que mon tour ne sont pas en problème, mon tour n'a pas de problème. Mais en bas, nous sommes sentis que nous sommes tali et carabou. Yep, nous avons un problème normalement face à l'entité de la prière. Mais à Colanda, j'ai ri comme étant que nous sommes sous l'air. Nous sommes pas en train de contre-rendre, de belé, de tenanzambe, de tenanzambe.
yozo landaye. Ozo se distraire. Ozo mi distraire pour rien. Tango si ko nyo soto zali, ba problème nyo soto mboulate. Oyo ya visa. Po biso awa, na Kinshasa to li laraka visa. Voyage. Kobota. Me kote na fin fond nge mama biso a koti. A bondeli nzambe, nzambe na bolingo apesiye mwana. Me yo moto wana ba problème. Surtout na kolo ba pena na ndeko nanga mwasi wana Canada ko finga ka ba mama batu wana. Parce que yo posa na problème, oza na même problème ser na biso oyo. Tozo sepela lelo azu mwana. Yoza oza na problème ya muneni ya liboso kobota ya mibale kobengisa soit disant mwana bon na ngambu peke o aza mwana leki na yo bon leki no pe na para leki no azoko kokoyati na para mwana azoko kokoyati kota mabonde li longwana no kosaba émission internet po age wana komi na mwana eza su age kosaba émission internet te Valère ya mwasi to Valère ya bomoto mwana nde mutabata ila ka boboti na ye mwana nde azali nzete na oya suka tango komi olembi osali trop na vie o vivre trop na vie e ki mele noyo tebi ke zali nzambi mais mwana nde akosa nini akoso kipe na yo na ye ko kabula ba famia ba to ba terre parce que nga lelo na kolobaki mwana Clarisse Place maza mwana nga oui mais soki to kena nenga indu sa pena bo jeri ko beto ksa lembi ba makamu msusu esenga ka oh jeri bo ba sokola ye ba sala bo mwana na yo za mwana yo ya mutu pa ko lemba yo sko yo ya mwasi olokota mabonde nenga ser na biso akota ki mabonde li eza bongo te Babouli nanga Congo check check. Il veut bien aller na version on a pas ça non il y a moi si conseil nan. A kene nan ko kolukelonga nzambe na poto kuna bo ape na ba pasteur ba ba banga ka nzambe bo zape na nzambe oyo trato sambe na kabiso na bino oyo. Poata la kanae. Kende mabonde li le la pa ya nzambe pourquoi nazo zo mwana te pourquoi nazo zo mukanda te tika ko finga moto ale kio na mbongo. Poya sa sambela nzambe nzamba salela e asaela e bikamo abota bana bana bayina poto azape na chaîne et sala kana Kinshasa aza bien logé bien véhiculé allez yo moto wana problème akobota wana problème assurance maladie wana problème mukanda nous on se distraire na batu moko boyo bakolekisela otango kozala sans adresse na ti na ajinine donc lelo peneza biki rouge parce que na Congo check check ba boni na biso ba ko tala ndenge ya mwasi akoloba akosala boye akosala boye mais tango akoloba bongo ya lingi biso to vanda bushi be mais tala likambo exemple monene yangoyo na chepe drapeau ya Congo parce que na akolobela ndeko na nga ya mwasi aza congolaise magra akoluka mukanda mais mukanda ngo pe ko bimate mais kota mabonde linde konanga mwasi kota mabonde li bonde la nzambe kozala distraite bonde la bonde la bonde la ba pasteur bazala musala makasi na bomoyi na yo ndenge basali pa ende kona biso wana mama na biso wana tomoni azui mwana tala nzamba za mystique eh? Nzamba mystique. Moi c'est 56 ans boti. Bon, okoki no pe ko bota. Nde to moni tanti na biso na boti. Soko za na masumo yo leti ya ndeko na nga mwaso asaka ko finga ka bato na internet. Nzamba ko pe so pe mwana ngo na 56 ans mais abimi susu retardé mental. To abimi ki zengi. Okoluka bandoki. Donc ya mwasi zoata ya ko bondela ko lukelonga nzambe. Ozo mwana ndenge ndeko na biso a mwasi azui. E bino pe bato boko landa ngai. Soki omoni ozala mikakata. Nazana nga pasteur te.
ce que mon dieu a mis kakatan toti kana on va distraction ba distraction wana ya ko soit na kana internet wana ozala makamboleti ya makasi surtout mobala ko ba ki atala mo mobala ba tata ya vini mobimba ele kakana ngoa mais moi aussi ba to botela ngana ko check check bo yebini ne salaka moi aussi mon quartier ba ko chao abotate asala ki nduba makasi ma botate na mumana tangu makamwara ba ko lobeko komela yo choc c'est pas bien kasi yo muto ko talango ba azo se kabaningo ba botate nazo se katé ba longwa na distraction ba luka elongia nzambi bosala ninge peuple éthiopien salaka tanga zaki na pasi na mboka na ye akabo be éthiopie ba bimaka mboka na bango ba yena ba pelo kwa ba Congo RDC na bana na mboka ko senga mbongo po to mona ke bazo souffrir yo mona rasu be éthiopie na wendele so ba ko senga mbongo po biso ba congolais moto ko souffrir mais elongi ko souffrir ezate Muta ko sufri ma ko kanga mu a ko kanga photo liboso ya mutu ka ba ko sali sa onenge nini obota kate olo senga na basala nzambe to bondela ozo mwana me musanu ka koleksa er nyo so na internet ofinga ka batu leti nga mutu ozo lando yo papa na Isha bampele di elle a 19 ans papa na gradimba ya Azana 6 ans. Nako kufa lelo nzamba zibo mo inangai. Natiki bikelamu. Natiki bikelamu. Siko yo. Ya mwasi. Zwa exemple mama na biso yo. Sambe la bondela na nzamba pesa ho. Mwana. Tika kombo ya bato baleki yo na mbongo. Tika ko trafike bato ho. Ngana ko kiko zwa yo. Na mama na wana papa yo na futi bido na mbongo nini. O salaka, mosala moko boye. O kofuta batu kombie. Soko lingi nandi make, yo kofuta ngayi na bafami na ngani ngozolo bawana. Chana nushen na yo, baz na ngona kin. O angaje pe, batu nenge Congo check check ya angaje batu. O monite ke oko lobe laka Congo check check, po! Eza siti ya munene, eza na ba travayer, yo muto yeba ka ba travayer, ya Congo check check, biso tebi ba travayer na yote, eza soni, luka elongyanza mende konanga ya mwasi, mama na biso wana ya 54 ans, aboti mwana, na ajwana, epi munene yanza mende mte sali, abota mwana, na ajwana, donc yanza mena bolingo, yanza mena bika mwa, ya wamona na yepsa kabatuke, Toa na biso bata masumu, toa na biso bata nenge nini. Baza bolo, mesoko keli boso anzambe, ye baka ako senga ye. Bolimbisi, epi ye baka ako senga ye loko weza posa mutema na yo. Oko mona, nenge ako salapo na yo. Dit amen. Buka suwa na pasteur te, nazo lendi sabandeko. Donc, to komi na suka, waneza ki mwa analizi muketo salaki, sir, Bandeko na biso, oyo, balingi ko se distraire. Tango na zolo babo na lobi na ya mwasi, na lobi pe la bandeko na biso pe msuso bako, bako se distraire. Me bandeko na nga ya mosa na nga oyo. Ozu mobayi na yo, alinga bala yo, avandisa yo, atikisa yo kronik, atikisa yo teatre. So ki boko soane, manamo kontine, o kontine. So ki boko soane, papa boyi, Zouatan, Yakova nanaye, osala venir, osala famille na yo. Koya ko lelate, osoki na ebaki, okoma na village a si je savi. Poyo zo mona kaka success, success, lokwa ya amwa stenga zo mona. Ngana za star, ngana za star, oza star. Siko, oza na mwana, te. Oza na ndaku na Kinshasa, te. Oza na mukanda, te. Obengi sa leki na olo kola mwa na oa na Canada, aya te siko. Kistari ya fwati. Donc, ezaki kako lendi sabino na yunye lendi sabino. Merci beaucoup na
mon boss est dans la zone de Maka, en Algérie, comme tout ça. Na moi ma kamonanga na ko salom soupe ko matisai bato mafuta boss c'est bon mutombo wa ko itu machi wa mume nu ko itu katu jimini boss moninga ya ba fridichi bangu a jetrade moninga ya bato ya mbongo mulunda wa ba jinabi sibu mutombo atamulana ba papa pauvreté ba garçon pauvreté zo comprendre donc il faut faire très attention. Il y a moi aussi. Donc c'est ça. Merci beaucoup. To continuer toujours. Qu'on s'abonner à la chaîne Abino Congo Check Check TV. Na pesi moi nanga ketchup de la presse. Nao. Bambote belé. Na pesi bela dinganga bambote belé. Na pesi mbote na Zola de la Cruz ma meilleure chemise. Bamboti na yo ebele Darcel Simbombi ya bato ya Niki la mère des garçons. On se retrouve na monsieur Koya soki nzamba zongite mwana mobali wa litutu oyo ya mbuma na zolo akosela bino kaka makambu oyo ekosepeli samite manabino oyo nyoso tu bato te sami na malobalanga na lobi bo supporter ngai parce que nga na lobaka pardon te. Bon, yé bibino moko, ce qui n'a le bi pardon, c'est qu'avant de monter na plateau, na melaki, zododo, agene, na melaki biloko ya makasi. Donc, oya kuki, nga ite ningi na zangi na plateau, wa, a supporte ngaï, eko sala, malamu. Restez toujours branché et scotché sur votre chaîne Congo Check Check TV. Bye, on se retrouve dans l'émission Koya. Ciao. Bote na meno bote ya bana Congo na Congo ya sibu mutombo Congo check check TV ya sibu mutombo bana nyoso ya Congo bote na meno bendo luta na emission ya sibu mutombo Congo check check kezali ya beno mosi bana Congo ma